pura shalata. Ayaneme kelia. Yes, isha parakatos. Mesozo prodika palagatos. Mendo sombro dia mashada. Fire of the Holy Ghost. Yes. Yes. Fire of the Holy Ghost. Yes. Fire. The name of Jesus. Fire of the Holy Ghost. Yes. The name of Jesus. E kalosho bodia matala. Ande kelia mashalaba. Yes. Ika pala tapayato buko shikede. Fire of the Holy Ghost. Moto ya zambe chumba mobimba nayo. Moto ya zambe nange chumba mobimba nayo. Fire! Abu. Batika nini? Tika ye. Natika ye. Yo salie nini? Nazo baby sa er nyoso. Ozo baby sa er nyoso. So makamu nini o baby si tanga. Yaliboso o baby si nini? Ok, au PC Kist, hein? Oui. Hein? Wapi. Nali boum. Ba opéré ou bien pour ba opéré? Ba opéré après na te mio mio l'omali le sous. Yes, solo. So bino bolingi etikala. Oui, yo l'omali ya moto so baby sa. Ok. Bongo pour ma kamwa voyage pour salini. Vous êtes bloqué. So bino bozo, bozo baby sa denge nini. So baby sa nyoso. So mwana oyo bocheye wapi? Azana sea mai. Yes, solo. Azana sea mai. Okay, na minute oyo na kombo na Yesu. Bisika bocheye na sea mai wana natindi kake ya zambe enoka kuna na libere out today. Yes, na libere on nom de Jesus, na libere na sea mai wana na kombo na Yesu masia. Yes, na trump wana na declare. Yes, bo zonza na place on nom de Jesus. Zonza botiki na trump na ye yos na voyage. Botiki, on nom de Jésus, azo bota, azo voyage, na kombo na Yesu, na baby si musala na binoyosu.